yo makanisi na ngai esanjola yo Kwete na likolo pe awanase Nzambe mosusu azalite makanisi ekumisa yawe bomoto nange sanjoli kwete na likolo pe awanase molimo na ngai makanisi na ngai kusana liboso na Yesu yende Nzambe oyo ayaka nelikia epai ya moto abongisi kondima apangusaka pinzoli ya bao bazali kolela tala pasi na yo te metala makasi na Yesu na ngomba lekulusu moso azalaka te Yesu oyo atelemisa bakoka nalingise na bilayo ata pasi minyoko omoto nanga kumisa yawe mbosana te bolamu na ye kusana liboso na nkolo yende mopesi ba solution na mituna na biso kusana bien-aimé kusana nyoso ata problème neza lolenge nini bien-aimé nakosenga yo kusana mama papa aze yango na mituna na biso bato baumelaki na bokono baumelaki na mikakata na baproblème ntango bakusanaki liboso na Yesu apesaki bango biyano eske likambo neleki Yesu eske likambo neza monene koleka Goliath soki Nzambe apermetaki ete Goliath akweya na nzela na Dawidi mpona nini te likambo na yo ekweya mpona nini te likambo na yo ezwa solution bien-aimé kusana